Mwana ngai, à un moment donné, nayebaka te, yaka rage ya moko, ezalaka kanda ya moko mpe, nayebi te. Elobi nango ata bela ménopause esanga, fo mobali azala nango mpo akipe yo, c'est la colère. Mais qu'est-ce qui te donne cette colère ya koloba makambo oyo peut-être des fois tu ne maîtrises pas? Comment bino bokoloba ke Les Abakou de SB eza chaîne ya Vincent, eza chaîne ya Sila te? Est ce que Mams nde aza wana, Sila nde aza boye, akozala bête jusqu'à ce point ayo kosalela kaka Vincent chaîne? Ayebi te parce que fa ayaka ndenge nini mpona bomona ke chaîne eza ya ye, hein? Bolingi fa ayaka ndenge nini? Boza makasi kaka na bacritique oyo elekaka na bandako na bino. Vous avez même pas ce courage ya oyo obetela biso. Yo moko bokabwana wana, bela oyo obetela biso lisolo te. Pourquoi nanu bokabwani? C'est quoi la raison en fait de votre séparation? Donc bino, mpo bozwa bavue to bozwa makambo, fo banda olobela Mams, Sila lelo, Sila lobi, Sila lo, jusqu'à ce que ya koinvente bamensonge. Eza bakoko wana, eza ye te, eza chaîne ya Vincent. Donc Mams, chaque jour bando ya kotournelaka Vincent, abimisaka baénergie totale nyonso, akobimisaka nde tomona na bafilme nyonso depuis Mamundele contre la Philanthrope ebanda. Belle boki kobandela ane, boki kochange date. Grand frère na bino na interview abike papa akufaki, atikaki ye na 3 ans. On sous-entend papa akufi na 80, c'est que 3 ans yo batikaki nango, c'est oza 1977. Mais boke na Wikipédia nde batiaka babiographie ya baartiste nyonso, boke komodifie. Internet mpe elakisaka so bamodifie à l'instant, elakisi na heure na moment modifié ya cela 2 jours, modifié ya cela boye. Bokeka mpo bokomisa yango 1980. Mais même si 1980, 45 ans, bon, après ka bébé te, 45 ans, vous êtes toujours dans soki la ménopause nyonso. Apoka bomisa Mamsi ya mokolo, andima mpe déjà ki ya mokolo. Kokolo eza grâce. Me ngai nakoma comprendre bino te, nde bokoma kokata âge yango lokwa bozwi mpena marteau pan. Bino bokata te, me bozobeta âge ct. Assumez-vous, assumez-vous. Le 12 octobre 2025, belle ozokokisa 48 ans. Fosala mpe live mpo yo makambo nyonso Mamisi asala yango, yo olanda. Fo bina mpona 48 bougie na yo. Okomi grande fille. So mpe Nzambe asongaka, botelaka bien avant, mais ere mpe bakobengo mpe meme meme bela. Botika kokenda biso soki mpe na babulu yeke. Non, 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 non. Bela renouveler kisi, hein? Bato ebele yango natuni question: pourquoi pas bato baolongwa kote oyo baozonga ke nazongi nange pa bela? Ka bato nde baotika bela, ça ne vous interpelle pas? Bozala interpellé, conscience ate, conscience ya bato ekoma ozonga. Conscience ya bato ekoma ozonga. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa, restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant. Basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko, restaurant La Cedoise. La Cedoise, bozotuna nga eza wapi? Tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme, ya kitoko, La Cedoise eza wana na Limete, 7e rue résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga obunga: Limete, 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Cedoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi La Cedoise, la patronne, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant baséjour na yo, kohésite te, yaka na restaurant La Cedoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa. Nayebisa bino, neti mosapi ekatana, neti mosapi ekatana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc je répète l'adresse: Limete, 7e rue résidentielle. Référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete, 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant La Cedoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo. Olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio. Place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux manger bio, 100% cuisine congolaise. Manger bio chez La Cédoise. Bisous, bisous. Nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, lesi na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpona bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie. Partout dans le monde bakosala bino surprise. Martin azo illustrer nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. So oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, okei soit tobengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète: +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo olingi okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baza mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro, quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge. Référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété: +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Roni Events baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour makolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini? Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga fi mbongo. Napesi yo awa. Opiso tshumuna. Bato ya agence ya Carrefour. Biso ba estoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko de lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numero 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kasi njo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde yakolekisa ba perruque wana, bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo ozala mpe propre, mais ekotelisa mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, ba lotion, ba lait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Mouah. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, messieurs et dames, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. En tout cas, devant vous, je me nomme Barizi Baza, monsieur le journaliste. Merci pour votre fidélité et attention que vous ne cessez jamais de manifester à mon égard et surtout, na exemple de télévision, votre chaîne de l'excellence. Merci à Martinez, celle qui est derrière la caméra. Merci à tous nos partenaires. Merci à toutes les personnes qui ne cessent jamais de nous soutenir avec vos conseils, vos remarques, vos suggestions, vos prières, vos soutiens moral, spirituel aussi, financier, pourquoi pas, parce que notre travail, notre domaine demande beaucoup, beaucoup, beaucoup de finances. Alors, je tiens à remercier toutes ces personnes qui ne cessent jamais de mettre leurs mains dans la poche pour nous soutenir. Là, je vois, je m'en vais directement citer, merci à Yannick Chamba-Godson, Bossamboka, de Comme toi n'existe pas. Merci également au couple Fiki pour papa et maman Nathalie Fikipo et papa Paul Fikipo. Merci beaucoup à mes parents. Et merci également à Yawili Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Le papa remercie également celle que j'appelle affectueusement Shekina Vumbi, malgré aux répondre dans un message qui est pas ça. Et Big Salam comme ça à Gaël Fundomena, Madame Rukia Kamara, la plus belle Rukia Kamara, ba bisous et belé, petite soeur propre, et à Madame Alima Kamara. Et je pense également à Madame Destinée Onongo, hein, la patronne Destinée Ondongo. Vraiment, big salam à toi, de gros bisous à toi. Maman Destinée Ondongo, je t'attends. Na Roselo, na ngambo ya Brazzaville, na yaka pe na Brazza, na, hein, poto sala mosala quoi. Na zela o na Brazza po, na yi Brazza penza, pour que na kutana na la patronne à Destinée Ondongo pour les affaires. Et je dirais aussi un grand merci à Malik Arafat, Léon Abedi Chikito Bayanga, Gilles Mwalamputu, mon papouche, Maman Igueto Kamazi na Montréal, et beaucoup de personnes, hein, en tout cas, je risque dans la merveille, moi, la mamie, et les autres, d'autant Abino, à long et à large, durant cette émission. Et je dirais aussi un grand merci. À tous mes amis, à tous mes potes, en tout cas, merci, ne baissez pas le bras, continuez de nous soutenir de près ou de loin, vos messages, vos soutiens, vos suggestions. Merci à maman Deti Dembo, Madembo, ba bisous na yo ebele, madame Patience aussi, un gros bisou à toi. Alors, avant d'entrer dans le vif du sujet, je dirais d'abord, est-ce que à toutes les personnes, à tous les fanatiques, il y a bamélomane ya bonne musique, bamélomane, bato oyo balingaka culture, bato oyo balingaka cinéma congolais, est ce que bokotala film ya kitoko? Est ce que bokotala na kati ya Les Abakoki de SB, Masasi ya butu? Est ce que bokotala Sans état d'âme na kati ya SB? Soki nano otali te, kima mbangu, kende kotala, bwaka mwa coup d'œil. Alors, j'ai beaucoup aimé ce système ya kosala net live, koposte vidéo lokwa en première nde tobengaka yango. Ezosala ke ezongisa visibilité ya SB ndenge ezalaki. Tota komona film euta koleka, Mon Trône, oyo pepe na biso Rock Bokabela Bodo na Pepe Ngalufar bajouaki, mais tomona mpena bavue ezalaki comme pas te. Mais Sans état d'âme, naomoni mpenaki bavue nango efongwami. Donc premier épisode déjà toleki 100K, deuxième épisode bomatisa yango eleka 100K, s'il vous plaît. Eza façon ya kosoutenir artiste na biso. Meilleure façon ya kosoutenir artiste eza kaka ke babiloko na ye toboostaka yango, babiloko na ye totalaka yango. Pour une bonne mémoire, Mams aza na deux chaînes YouTube, SB Officiel na Les Abakouk de SB. Mais se murmure to ezolobama to eza kaka motema mabe, bato mosusu bayoya koloba, nayebi te. Demain mwana ngai, à un moment donné, nayebaka te yaka rage ya moko, ezalaka kanda ya moko mpe, nayebi te. Elobi nango ata bela ménopause esanga, fo mobali azala nango mpo akipe yo, c'est la colère. Parce que demain, toi, tu n'as même pas donc même ata na solo ya ménopause, ata na entrée ya ménopause oza te. Mais qu'est-ce qui te donne cette colère ya koloba makambo oyo peut-être deux fois tu ne maîtrises pas? Comment bino bokoloba ke Les Abakou de SB eza chaîne ya Vincent, eza chaîne ya Sila te? Toyebi bachaîne ya Vincent, toyebi La Voix du Peuple, toyebi VT Prod. Est ce que Mams nde aza wana, Sila nde aza boye, akozala bête jusqu'à ce point ayo kosalela kaka Vincent chaîne to basala? Nayebi te. Quand vous disiez des choses, vous réfléchissez. Boyelaka biso awa SB eza ya ye te, bakabolaka pourcentage so na pasteur wana ya lokuta. Bino te, siko fa ayaka ndenge nini mpona bomona ke chaîne eza ya ye, hein? Bolingi fa ayaka ndenge nini? Boza makasi kaka na bacritique oyo elekaka na bandako na bino. Vous avez même pas ce courage ya obetela biso qu'est-ce qui se passe dans vos demeures. Vous avez pas ce courage, vous avez pas ce courage. Yo moko bokabwana wana, bela oyo obeta biso lisolo te. Pourquoi nanu bokabwani? C'est quoi la raison, en fait, de votre séparation, la raison de votre rupture? Ata yo soki okoloba te, bato bande wana nyonso oyo banda olanda na nsima, okomisa bango lokola bamikala. Et au moins ce courage, venez nous dire, venez nous relater qu'est-ce qui est à la base de votre séparation. Donc bino mpo bozwa bavue to bozwa makambo, fo banda olobela Mams, Sila lelo, Sila lobi, Sila lo, jusqu'à ce que ya koinvente bamensonge. Eza bakoko wana, eza ye te, eza chaîne ya Vincent. Donc Mams, chaque jour bando ya kotournelaka Vincent, abimisaka baénergie totale nyonso akobimisaka nde tomona na bafilme nyonso depuis Mamundele contre la Philanthrope ebanda. Mams, elle s'assume. So ezalaki exactement chaîne ya Vincent, olobaki, hey. Nasali mpe chaîne noko na bino Vincent, ye yo eza chaîne na ye ya ye, mais ngai natikaka komba les Habacuc, anga alobela biso. Bolongwa na bino na ba polemique wana na ba murmure ya buzoba debal wana. Chaîne eza ya Mams. Bolongwa na biso na ba distraction inutile. Bino moko boza makasi na ba critique. Ba vue ezokita. Ba nini boye? Eh ba nini? Eh yaya mukolo azokonza ba nani? Yaya eh eh ba panique ba palpite. Kaka na système ya ba live wana oyo tozosala en première. Tokoki mpe kotouche ba vue na biso nyonso ya SB ezonga ndenge ezalaki. Chaîne wana ewuti na ba menace na ba attaque makasi. Bino boganga eh, toza na ba vue et tout et tout. Mais ba théâtre na bino yango elekaka inaperçu. Ecaptivaka bato te. Soit eza poutine de l'écriture. Bon, écriture makambo nyonso yo oyebi, ok d'accord, ogagna. Topesi yo yango lokumu nyonso oyo olingaka. Mais aura bana na yo bajouaka kuna baza kaka mbungi, baka flou. Aura, aura. Bana na biso ba Naël baye nsima nsima osentir aura eza. Ba Prisca awa. Ba Michou koloba te po Michou déjà audience ekoma likolo. Naomi Lokwa audience esi ekoma élevé. Donc bana ya baoya baopesa non seulement le meilleur sur scène, kombo mpe ezokende parce que le théâtre bato basala yango c'est pour le succès d'abord. Tobukanaka te. Parce que sans succès, oyeba grandeur ya mosala osala ndenge nini. Fulekaka na nzela bato babelelaka osentir fula bato. Les gens parlent de toi, les gens t'appellent. Ofandi boye ozwa ba code ba western, ba FBT, ba tap tap signs. Masala nga ye azalaka mokongo moyen nabwaki eza te boyo olia ye mais napesi ye mbote depuis les États-Unis ye afonctionnaka chaque vendredi. Donc ye moko place aza a comprendre que mokongo oyo eza nga na fonctionnaka chaque vendredi napesi yo mbote pour ne pas na citer kombo. Tolobi yango ata Jérémie, répertoire 500 personnes moza na problème ya 100 $. Neti nga boye répertoire plus de 1000 personnes. Na na problème ya 2000 $, faut nafuta bandeko ya bato bosunga nga. Tozosalelaka Matthieu 7:7, demandez on vous donnera. Cherchez et on vous trouverez. Comme ata lokola film oyo, on vous trouvera. Cherchez on vous trouvera. Bosunga ngai naza wa bino. Eza ba coupe bosunga nga. Entre parenthèses, mikolo na oyoka lokwa mwa grippe, lokwa neti mwa menace malade, mais tozo attaquer yango kaka biso to bana Nzambe. Mais nayokaka mwa mokusa moko suspect na lokolo nga, attention, nazwi eau d'olive napakoli, nasambelaka 5 mots. Abi Seigneur naka na problème ya mutu te po toyebi ba effet ya ba attaque ya makambo yango nde ezalaka ya moko ekoki kozala mpese ya moko mpe mbasu soki okwanzi okibela mama na mokusa moko ya faux mais bokoka biso te bokoka nga kutu te personnellement makila eza bolo ba ancêtre na biso Nzambe likolo a protegeaka nga. Eh, donc moto oyo yeba deja yango beta mwa eloko moko boye yeba deja ke eh, erate eya te makolo wa bino bokoniata lisasi ya butu masasi ya butu tokoki kotala yango na lizabako de es bino boniata yango nga attention attention rien ne passera sur ce corps et le temple du Saint-Esprit. Mama na mukusa ya mabe. Babia encore balemba kokende ba justice. Bomoluka bo attaquer na ndenge spirituel. Na spirituel kutu. Kutu nde place nde bokosambwa bien, mpo misusu bokobeta boye pa edendi retour expectateur epesi yo motu mabe pa bu bu mbala moko motu ebebi, okoti mpe balabala. Bato nyonso bamekaka bango te. Nayebi koza otala yeba ye baréseau déjà arrivé baG eleka te. Donc Sila Bisalu nde aza wana. YouTube eza wana mpona motu nyonso, motu to aza na droit kofongola. Tonton Vincent Chuluse aza ben, na âge peut-être Vincent mpe aza petit frère ya Mams, aza leki na ye, frère na ye, baotravaille na bango. Donc nakobenga kaka collaborateur en fait. Sikoyo ndenge nini bino bokomisa kaka nde bobanda mambo ya Jean Tampolo, SB ezalaka ya Mams te boye boye, mais bokanisaka lokola bangi bayiba Mams chaîne, babomona badetail nyonso, ba mot de passe, makambo nyonso ya ye moko. Elle peut jamais créer une chaîne, créer une structure pour l'avantage de Vincent quand même. Quand même, réfléchissons un peu. Na bino bato momi bolobi makambo yango eza lokola ngai nasali chaîne YouTube moko boye, mpo lelo système ya ba deux chaînes, deux chaînes, bato nyonso bakoma nango. Nga kala te nonga na réactiver deuxième chaîne na ngai oyo ezalaka Barisi Baza TV officiel. Eza kaka naolukela ngo mwa sponsor mpona na mwa conception moko boye ya makambo na kolekisa kuna, esenga mpe mwa keke budget. Nzambe so asungi, tokei libanda mboka, faut créer keke caméra, bamakambo ebele. Eza mpenza eloko moko tokoka tosala ya bien. Moya odévoile nyonso eza te. Moto ya bonne foi aza besoin soutenir biso, akoma sponsor et tout, makambo tout, numéro eza wana, ocontacte biso. Suka na cahier de charge, suka na émission ya bien. Et puis les gens doivent savoir, nga nakozala na problème na nga particulier na Belle, elingi oloba te yo sosoka na Belle, odiembeli problème na yo mpo komi na problème na nga te. Pour preuve, eza na bato ebele. D'accord, abi aza enfant chéri ya Belle, mais masala nga tosololaka so tokuta, asalaka ko video ya anniversaire. Makambo nga na Belle eza ya nga na Belle. Bagrâce Zolo, mon frère, tolala, tofanda ya bandako moko. Donc ndeko na nga, mon sang, abengaki mwana mare. Makambo na nga na Belle etali te ye aotala naoki ndeko nga na ye toza nango. Baza ebele, mais babourike nde na bainsensé oyo balingaka bomisa neti ke ye azala bien te na Belle, nga mpe boye non, mpo nga toza no mpe bien na nga te midi chez yo te. Na pasi na kozwa na nga, je reste chez moi. Si Dieu me donne à manger, je dis merci. Il me donne à boire, je dis merci. Mais bamama nyonso ya bapremier bureau, boyeba ke mwana na bino yeyo, défenseur na bino. Basi tout ya bapremier bureau, napesi bino mbote. Bafemme légitime, basi oyo mibali bakonta balaa babala bino, Nzambe epesa règle douloureuse na basi nyonso ya mibale, bamakangu, babriseuse de foyer, bavoleuse de mari, oyo nyonso bayaka kokotisa trouble entre couple ya bato ya bapremier bureau, badeuxième bureau nyonso, mabumu eleka bino. Bapremier bureau nyonso, faut bosoutenir nga. Soki oza premier bureau, tombola loboko, komela nga, tindela tonton mai amela, koka ya malili, mpo tozosala démarche moko ya kocombattre ba deuxième bureau. Ah oui, ah oui, parce que deuxième bureau ya chrétienne to ya mibale azalaka te, seke oza etula. Mwasi kitoko ya deuxième bureau a raté. En tout cas, ba deuxième bureau bozala choqué. Et puis na kilelo tokoma oyebaka efi moko so abima mpe na mobali wana ata likango ya deuxième bureau ma motu ama mpe mwa feti ya ndenge askit mobali wana mpe otike ekoma. Assumez-vous. Belle boke boke kobandela année, boke kochanger date. Parce qu'on ne comprend plus. Biso toyebi ke bayaya liboso bakomaka même temps lokola papa, bakomaka même temps lokola mama. Yaya akoyeba âge aleki na ye ya suka. Ah, il a quel âge, il a ceci, il a cela. Grand frère na bino na interview abi ke papa akufaki, atikaki ye na 3 ans. On sous-entend papa akufi na 80, c'est que 3 ans yo botikali nango, c'est oza 1977. Na boke na Wikipedia nde batiaka babiographie ya baartiste nyonso, boke komodifie. Internet mpe elakisaka so bamodifie à l'instant, elakisi na heure na moment modifié ya cela 2 jours, modifié ya cela boye. Bokeka mpo bokomisa yango 1980, mais même si 1980, 45 ans, boa mpe ka bébé te. 45 ans, vous êtes toujours dans soki na ménopause nyonso. Apoka bomisa mamsi ya mokolo, andima mpe déjà ki ya mokolo. Au contraire, ku bosepela, boza banzoto ya bien. Soki yo kutu lelo Belvi batio na Makalunga, yo oza grande sœur ya Makalunga, mais Makalunga akota kobima kwa yaya nao. Kokola eza grâce. Me ngai nakoma comprendre bino te nde bokoma kokata âge yango lokwa bozwi mpena marteau pan. Bino bokokata te, me bozobeta âge ct. Lelo kala tobanda omona mwana moko akufi jeune e, akufi affaire d'âge. Pourquoi? Azalaki na âge ebele avant ye akosa makambo. Mais bino lelo Nzambe azopesa bino ba âge yango, bozwa avance ko bokoma na demi siècle oyo ebele bakomi te. Faudra en être fier. Mais bino bomomona yango lokola neti lisuma, lokola libabe. Bomomona yango mpona lisuma ekomi lokola libabe. Non, non, non. Et puis tonton Luka, so bozoya kosanga barole na ndenge ya SB, bosanga na malembe, boyaka te lokola système ya mpuku, bolia bofula yango, bosa tindika chakal boye boye. Bacomplot nyonso ya mabe. 30 juin tosala marche, hey. Tomona baactrice na bino ebele mpe ya nsima bofinga bafanatike ya mams, bambwa bambwa nyonso, bofinga président Elombe, banani banani, tosala mwana na ya motu monene macrocéphale ya Nigeria azwaka ata succès te. Tomona bamanque ya respect na ye awa. Qu'est-ce que vous, en tant que secrétaire ya groupe Simba, bosalaki comme punition ya kopunir mwana wana? Mams ayebi ndako bien parce que aza yaya liboso ya ndako wana, ayebi bareko wana, bakoa nyonso place etangaka, e ayebi déjà fonctionnement ya xy. So oza na besoin babenga yo, bapesa mwa cachet, mwa likonde ekota na poche, senga yango bien. Boyaka te lokola so ndenge nini ndenge nini. Parce que Sila bokanga ye tellement bandoki na makambo ebele, azalaka tellement victime na makambo ebele, raison pour laquelle ba ye amibenda na ye. Bino bato malamu bosala nini? Bofanda na bakiti, bofestoye bo, ye motu mabe. Mais motu mabe naomona motu moko ta alongwe na ngambo ya SB, azongi kuna epa Bellevue. Bellevue eza kaka badépart, bakroni mama balongwa mabe, baacteur babendana baya kotourne koto mabe. Assumez-vous. Le 12 octobre. 2025 belle ozokokisa 48 ans, faut sala mpe live mpo yo makambo nyonso mamisa asala yango, yo olanda, faut bina mpona 48 bougie na yo. Okomi grande fille, so mpe Nzambe asongaka, obotelaka bien avant, mais ere mpe bakobengo mpe meme meme Bela. Botika kokende na biso soki mpe na babulu yeke. Non, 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 non. Ah, naoloba nanga malembe, normal, eh? Mais naobeta babiloko ezoswa. Respectons les gars qui ont vécu. Respectons les gens qui ont fait la pluie et le beau temps et un succès. C'est très important. C'est très important. Bobwakelanga baj'aime, bobwaka bacommentaire, s'il vous plaît, bopartage émission, bopartageaka mpe émission ya tonton, botalaka nga mpe ebele, c'est une façon de m'encourager. So botala biso kaka ba 5K, ba 6K, ezopesa eza d'une de notre rang te. So faut tochanger conception, faut kotalaka biso ebele, parce que ici on travaille pas seul, on travaille avec toute une équipe. Faut kogérer gérer bato. Alors faut kotalaka biso régulièrement, kopartageaka baémission, s'il vous plaît, la famille. Eh, topostaki sila te parce que baza besoin baposte na bino te. Mams aza ta ye moko na bapage, aza Instagram, aza na TikTok, aza na Facebook. Si elle veut se poster, on poste partout et puis babakopi bayo otya bachaîne et commentaire elongoli eloko te, elongoli eloko te. À retenir que les Abakouk de SB, SB officiel, eza ba deux chaînes ya Mams Sila Bisalu, c'est elle la propriétaire, c'est elle la patrona, c'est elle la boss, c'est elle la Mams. Vincent, so tolingi totala makambo oyo concerne Vincent lui-même, tokenda kotala yango na La Voix du Peuple. Tomona baémission Bavérité en face, baémission mpe arecevraka quelques artistes. Asali te ke nasali chaîne oyo pour l'honneur de Vincent Chouise to pour l'honneur de XY, non, c'est pour son honneur. Bato ko bandokasa lokola eza baku de sp, eza lokola net poulailler to poubelle moko boye asali yango ka. Mais bomona ndenge va otya bafilme de qualité. Tomoni mpe ya yoyo Bela renouveler kisi, hein? Bato ebele yango natuni question: pourquoi pas bato baolongwa kote oyo baozonga ke nazongi nange pa Bela ka? Bato nde baotika Bela, ça ne vous interpelle pas? Bozala interpellé, conscience ate, conscience ya bato ekoma ozonga. Conscience ya bato ekoma ozonga. Numéro na ngai eza affiché na baécran na bino na se. Remarque, appel, suggestion, je suis là, disponible pour recevoir vos suggestions et remarques. Continuez de regarder le film, partagez, likez. Continuez sur nos émissions, likez, partagez. Beaucoup de commentaires. Après Masasa Boutou, na Sans état d'âme, suka na film ya mosusu ezoya. Restez juste branchés. Merci à Martinez qui était derrière la caméra. Merci à toutes les personnes oyo batali nga na mwa résumé ya moke. Bato oyo tu basepelaka na nga de près ou de loin, merci na bino. Oza na besoin osala moto anniversaire surprise, osala moto surprise de mariage, demande de mariage, surprise nyonso événementiel, agence eza moko, Roni Evans. Numéro na bango mpe eza wana. Oza na Paris, oza na Belgique, oza na RDC, oza na province. Osala moto plaisir. Ronnie Evans eza wana. Ka bolingo tozalaka comprendre bino oyokaki tonton neti malade ndenge ebeta ye na nzoto mais je suis obligé ya koya kotravailler kaka parce que sans vous mawa plein. Je vous aime, je vous dis portez-vous bien et restez connectés sur Exemple Télévision. Abonnez-vous, likez, partagez et commentez. Merci à Martinez. Merci à Massalanga Clavier de Dallas. Massalanga Marco Ngale, le designer. Mon papa Willy Claude Jaman à Londres. Vumbi Shekina, bobengela ngai boyebisa ye abenga nga. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sika ye, ya sika ye. Ah, désormais na Kinshasa restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Suédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli ba congolais ya diaspora, ba congolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko. Restaurant La Suédoise. La Suédoise bozotuna nga eza wapi tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme ya kitoko. La Suédoise eza wana na Limete 7e rue résidentielle. Yoka adresse yo moto okolinga obunga. Limete 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30 okomona la Suédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia. Et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi la Suédoise la patronne ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, ko hésiter te, yaka na restaurant la Suédoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti musapie katana, neti musapie katana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batia nguba. Donc, je répète l'adresse, Limete 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant la Suédoise, okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio, place mpe ya repos ezali. Ba salon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Suédoise. Bisous, bisous, nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na poto, oza na Afrique, Oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Eh, Roni Events eza wana, so oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde. Bakosala bino surprise. Martinez azo illustrele nga, bomona Roni Events eza wana partout partout, oza baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses, so oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei, soit obengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Evans eza wana mpona bino nyonso. So mpo olingi okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit obengi bango so na numéro oyo na répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronier Vince baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nani? Mwenye moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zala, un minute. Opiso tshungu na bato agence ya Carrefour. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola balabala. Bana Okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo, ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kasi njo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na Poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se nde nango loba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotelisa mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo, mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, ba lotion, ba lait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Mwah.